Merci. Tout lelo, une fois encore. Dimanche, le 24 mai. On a adoré, on a commissaire, on a neto la commune. On a le kumu. On a dit au Pessibiso, Selana Mungu na yo, telemisi lisusu na tongo na lelo. Merci. Tike bandeli kino suka na maboko na yo. Na kombo na Yesu Masia. Amen. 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 Nous avons le Seigneur. Bien le Seigneur, une fois encore. Nikoyoka malobana nzambe. Nous allons inviter les patriarches sur lesquels on est pata. Zuri susu opportunité ya kopesa biso maloba na nzambe maloba na bomo esika nyonso ezali biso na position nyonso oyo tozali na yango tika ete mitema na biso ezala dispose mpona koyoka bomomo na nzambe. Que Dieu bénisse. Amen. Ezali solo zesa une liberté na toni na isengo munene pona kuyebisa ete Kristo akuki akumisama, Kristo akuki atombolama, Kristo akuki ayebisama. Pamba te kati na Kristo tozali libere, tozali fortifié, tozali remakeri, tozali nyonso, tozali affranchi. Oh, haleluya. Nazali esengo munene lelo kuyebisa bino ete tozali kubelema na penepene na jour ya Pentecôte. Jour merveilleux. Mukolo oyo bilaka ya kala ya nzambe tata. Tati na muli nukula basakuli, nukula musakuli Joël. Tozali kupusa na penepene. Peba oyo nyonso bazali kati na Kristo. Bazali kuvivre. Eti bazali kupusana. Pona kulendisama. Pona kusangana na nguya. Oeleki likolo. Pona kubunda na satana. Na misala mabe. Na pusana na mabe. Eti ba oyo nyonso bandini Kristo. Bamona elonga. Oyo Yesu amemili bango. Wene kulusu. Eti bazwa expérience personnelle. Pona kundima na moko na moko. Eti Kristo azali plus que vainqueur. Yazalonga kinyonso. Alonga kimasumu. Alonga kikumekama. Alonga kimwe yose bamaladi. Bamaladi yonso. Yesu alonga kiango. Pe akufaki. Kasi akuna batu pe asekwaki. Kukwani satu. Azali vivant. Azali na bomoi. Azali na bomoi. Ewe nga azali kuruba. Azali kusantir la vie. Azali na mishelongo. Alléluia. Alléluia. Kangwana na kusenga yo. Soyez attentifs. Na lecture ya lelo. Eza lecture moko. Epusha mina nguya ya mulimu santo. Yesu a inspiré totanga makomi na ye. Mwite mulimu musantu a éclairé biso
tutambula gauche à droite, mais tutambula selon la parole écrite, la parole régénératrice, la parole puissante. Nzambe alingete contredire maloba te, mélanger maloba te, mais yoka inspiration divine ya makomi musana. Nakusenga comme l'habitude et par la tête de pasteur révérend au qui attend la mission de Matthieu et dans Luc plutôt attend la mission de Luc 24 kuna tukutanga à partir du verset 44 kino tukusuka na verset 53 na bondelivyo. Soyez attentifs, soyez sensibles à la voix du Saint-Esprit. Nzambe alinkuespine kwetu ozala zoba te, ozala kula muntu azangi kundima te, tika oyoka makomi, parce que c'est une inspiration divine. Pasteur, tangela biso. Luc 24, 44 à 53. Puis il leur dit, c'est là ce que je vous disais lorsque j'étais encore avec vous, qu'il fallait que s'accomplisse tout ce qui est écrit de moi dans la loi de Moïse, dans les prophètes et dans les psaumes. Alors il leur ouvrit l'esprit afin qu'ils comprennent les Écritures. Alléluia. Il leur dit, ainsi il est écrit que le Christ souffrirait et qu'il ressusciterait des morts le troisième jour, et que la repentance et le pardon des péchés seraient prêchés en son nom à toutes les nations, à commencer par Jérusalem. Vous êtes témoins de ces choses. Et voici, j'enverrai sur vous ce que mon Père a promis. Mais vous, restez dans la ville jusqu'à ce que vous soyez revêtus de la puissance d'en haut. Il les conduisit jusque vers Béthanie et en levant les mains, il les bénit. Pendant qu'il les bénissait, il se sépara d'eux et fit enlever au ciel. Pour eux, après l'avoir adoré, ils retournèrent à Jérusalem avec une grande joie. Et ils étaient continuellement dans les temples, louant et bénissant Dieu. C'est la parole de Dieu. Alléluia. Oh, que le nom du Seigneur soit glorifié. Awa totangi makomi mosantu. Oyo basakuli basakulaki. Banda Moïse. Kino basakuli yote ya Ancien Testament. Basakulaki mpona kuyana mwana na Nzambe. Kuyana Mesia. Pona kukokisa. Mukanu na Nzambe. Oyo Nzambe azenda yango. Ete muntu azonga. Azonga na la ndenge na lulenge na Nzambe oyo asalelaki muntu. Ete muntu azala tous les jours kuglorifie Nzambe, kukumisa ye, pe kutatula ye, ete azali Nzambe, azali munene. Totangi makomi mosantu, elobi ete ava Yesu anetwa, asili kukufa mpona masumu na biso, asili kukundama mpona libebi na biso, pe asekwi alingi te amata bongo, azanga kupesa ordre, azanga kupesa komandema, azanga kupesa mibeko oyo ekoki kutambulisa baoyo bakuzala batemwe na ye na baoyo bakuyamba témoignage eti bazala bana na Nzambe. Nzambe kati na mwana Kristo Yesu alobi ete ntango yasili kusekwa abendi baoyo bakuzala batemwe, les ambassadeurs pour Christ, les témoins pour Christ, baoyo bakutatula ete Yesu azali molongi. Yesu akukisaki nyonso kati na vi ya muntu, ete muntu azonga na ressemblance ya Nzambe, azonga na elilingi na Nzambe na image na ye. Bongo ayebisaki
bantuma bawe balandaki ye bamikulaki ye baimitaki ye ete bazala batemoin ya Kristo ya maloba te kasi ya vi na bango ekukana ete babengama bakretien babengama bakretien c'est-à-dire bakamati lulenge na Yesu kati na etamboli na bango kati na maloba na bango kati na misala na bango bazali batemoin esprit ya Kristo elaki bango yango wana bible alobi na biso ntango akuti bango amemi bango kuna na pembeni bamoni bango bazali kubanga bazali kulenga tokozala ndenge nini tokotambola ndenge nini me Yesu alobi epito bible alobi apemeli bango alobi kimia na bino botomboka mitima te bozala na kuyimayima te bozala na badute te ngai oyo nasina sekuli nguya nyonso ya se mpe nguya nyonso ya likolo epesemi epai na nga nalingi natinda bino lokula tata atindaki nga ete bokende kosakola lisiko baoyo bazala bamaladi babika baoyo bazala basumu batika basumu muntu apuwana muntu ayamba lolenge ya sika mpe andima pardon du péché kati makila oyo esupani ezali na nguya mpona kopetula muntu kati na masumu nyonso alungwa kati na kutambola na culpabilité ya masumu me makila esupani po ete aefase nguya nyonso ya culpabilité potambola lokola bato oyo bazali affranchi basikulami parce que si le fils vous a franchi qui est réellement libre okotelema koteya ya lolenge ekoki ebible alobi nini alobi bisakoli nyonso ya kala soki bafunguli yo miso te bito conscience te okobanda koteya bato biteyateya me nyonso bateyaki ezali mpona ngai mokukisi Yesu alobi mpona ngai mokukisi pamba te baoyo nyonso bateyaki basakulaki koya na ngai Yesu sikoyo ngai oyo nayebisaki bino ete nakomona mpasi nakutungisama bakubuma nga bakubwaka nga kasi nzambe nalola atindi nga mpona elonga nakukusunga te epai na ye nakuzanga elonga yango wana mokolo ya misato ngai nakuseko yango wana maloba oyo nyonso ekoki bino bozala eklere na molimo mosantu mpona koteya yango ezali maloba ya kala te. Dieu est omniprésent et omnipotent et omnipuissant. Nyonso tout akuki, il est omniprésent, omnipotent, omniscient. Ekuki bino bozwa mayele ya Nzambe mpona mayeba boyeba koyebisa makomi nkina bongo apamelaki bango apemelaki bango mpema na molimo mosantu po ete conscience na bango ezala éclairé, moral na bango ezala éclairé, bamélange maloba te, batia biloko ya mpamba te, kasi baprésente Christ vivant. Yango wana apesaki bango nguya ya kuyeba bisakweli, ndimula bisakweli, mpe bomoi ya bisakweli. Yesu Mesiya azali bomoi ya mutu. Yesu Mesiya soko ndimi ye bisakweli nyonso ya kalakala ekokota kati na vi na yo. Pamba te Christ en vous, c'est l'espérance de la gloire de Dieu. Tika liloba na Nzambe oyo Yesu azali kuteya alobi ete bokoki kobima noki te, bokeba
Pambate basakuli ya kala. Papa Bukuma. Nabomo ya sekote. Pona ba piège diabolique. Pona ba attaque satanique. Pona mabulu ya satana. Kasi bino. Avabilo mukele kuteya. Peti ngai na longi. Ngai na zali likolo na masumu nyonso. Ngai na zali likolo na maladi nyonso. Ngai na zali likolo na bakinoki nyonso. Ekuki ete elaka oyo nzambe alobaki na Joeli 2. Ekukisama na moko oyo akutambola mpona kuteya. Soki bongo te okoteya na masumu elongo. Okoteya na kinoki elongo. Okoteya na maji elongo. Kasi tika elaka oyo nzambe apesaki na ntango na nsuka na kusupa molimo nanga na mitsuni nyonso ete baoyo nyonso bakuyamba ngai Yesu bazala baoyo bazali na elonga kati na bayo bakuki kozala englouti epai na satan te. Yango wana bazali koyebisa bango bino bokoteya, bino bokosakula, bino bokomona bimonene bobima nanu te kino elaka na tata ekokumela bino. Ngai nde nzambe tata atindi nazali dispensateur de dons et de ministères. Otambola mpamba te soki ngai napesi yo likabu te. Osala binsalazala te soki ngai natindi yo te. Yango wana bakristo baoyo bazalaki na ntango wana na nzoto na kristo bayokaki maloba alobi bobima nanu te bokende koloba maloba mpamba te. Ngai nalingi te nazala populaire pamba, me la popularité na ngai muntu ye moko ayeba ete il est sauvé, abikisami, asikulami. Muntu ye moko atemoye esiku nanga. Yango wana nzambe tata akutinda bibundeli, akutinda les armes de l'esprit. Bobima nanu te sino basi ya ndumba bakukanga bino, sino mibali ya ndumba bakukanga bino. Me bosila elaka na tata soki bokobima bongo musolo ya salite ekukanga bino. Bobima nanu te bosila elaka na tata molimo mosante koya likolo na bino. Mpe bokozwa nguya, nguya bokozwa bokozala batemo nanga. Mafi oyo nga natamboli na nsutu bokozala batemoin. Bato bakoyela bino bakomona différent pamba te bozali bato oyo bazali nouvelle naissance. Bateya bino kuteya bato biteya te. Teya muntu abungula motema, teya muntu andima ete masumu na ye kati na mpasi na Yesu, kati na makila na Yesu esilali kubetulama. Muntu wana akubika solo. Soki bongo te bokoteya obele makanisi ya bantu, bokoteya obele filosofi ya bantu. Me ngai nazali kutinda bino bozala bakommunikateur ya vie, vie oyo muntu azangaki. Yango wana Yesu Mesiya mwana Nzambe azali kuluka banani oyo bakuzala batemo na ye, baoyo bazili elaka na tata. C'est une obligation ya moteyi nyonso, ozala mundele, ozala mwindu, ozala nani, po ete olonga Satan, il faut ozala rempli du Saint-Esprit. Vous êtes rempli du Saint-Esprit. Nzambe akupesa yo badon de l'esprit. Nzambe akupesa yo bafruit de l'esprit. Nzambe akupesa yo fermeté. Nzambe akupesa yo la maturité spirituelle. Amen. Yango tango wana yoka kutambola
bilembo mpe bikambo sele kosalama mpe yo moko ozali bomoi na seko mpe bamingi bazali kosala bilembo ya kokamwa bango moko bazali baempidike bamiyibi babotoli ya biloko bato alors ils n'ont pas la vie éternelle en eux yango wana nde nzambe alingi ozali koteya na bomoi na seko kati na yo teya avec conviction katondi nzambe koyebisa yo oyo azwi na baptême du Saint-Esprit te kota na mangomba oyo etondi awa na Kinshasa ezali koteya la baptême du Saint-Esprit pamba te bateyi wana bango moko bazali expérience personnelle kote na mangumba nyonso wana kamata maloba bibi alobi ete oyo azali na mposa aya kumela oyo azali na nzala aya asenga soki osengi soki oluki soki olimi okotondisama na molimo ete pentekote oyo ezala kaka histoire te formalité te mais ezala pentecôte d'expérience c'est pourquoi mama na likambo na ngai ezali koluba na yo retour à la chambre haute retour à la chambre haute tika makanisi na yo ezonga kwa na chambre haute ete ozwa bilaka na tata ete oteya na lolenge ya sika ete otambola na nouveauté de vie na nkombo na yesu mesiya nazali kobondela mpoyo bakristo nzambe alingi ete tokola tozala maturité spirituelle tika okota esika pasteur to mosali na nzambe oyo asili kulungwa kati na mowumbu ya masumu oyo asili kulungwa kati na mowumbu ya correction oyo asili kulungwa kati na mowumbu ya makambo ya pamba ya masese ya bisakolo ya lokuta ekopanzaka bakuta me kristo aye kozongisa nsima na bana epai na maboti nsima na maboti epai na bana yaye mpona kokangisa moto azala bien liboso na moto mpe liboso na nzambe o tika nzambe tata aloba na yo mpe aloba na nga pamba te ngai moko nazali nano nzutu nayebi koma le diable cherche azali koluka koatake mais par la puissance par l'autorité de Jésus apesi biso nguya ya kochasse les démons apesi biso nguya ya koniatela banyoka apesi biso nguya ya komela biloko ya poison mpe kosala biso mabe te à cette autorité j'ai confiance en mon Dieu tika ete yo mpe ozala na confiance na nzambe nzambe azali mobateli na yo nzambe azali mosumi na yo je vais prier banani bakei presbytama lokola baoyo bayokaki yesu kuna na betefani alobi na bango bovanda na mboka bobima nano te bokende kosakola kaka te bosakola ete nasekwi abutu na likolo c'est bien ça c'est la vérité mais bino moko bozangi nguya bino moko bozangi makasi tika bozila les armes de l'esprit oyo kokitela bino na mokolo na pentecote soki otangi okomona misala bantoma chapitre 2 okomona ndenge esalamaki okoyoka discours ya petro sikoyo la repentance ezali kosakulama mingi te mpamba te bato bazali kuumela masumu po bapesa dini ya minene orke no dini ya monene ezali muntu atiki masumu apesi etini na ye ya zomi azali béni richement spirituellement il est béni moralement il est béni physiquement il est béni akuna na muhumu ya bodonasi te tika nzambe apambola abatela asunga nani wakuyamba lelo ye tozali kubelema na pentekote pentekote nini yo okufete pentekote nini pake nini okofetaki pentekote nini okofete pake ezali siku na bakufi ozali somungu na masumu te et jusqu'aujourd'hui
ozali kuvina na masuku, ozali kuvina na misalama pe ya milangwa ya diamba, milangwa ya masanga, ozali nanu nimbote ya vite. Oh, nzambe na nga yoka mawa baba oyo nyonso bazali kuyoka lelo na yo ete moko na moko azwa décision na mopona bateko baoyo basakula Pierre kangwa telema 3000 bakangalaki na kundima moko, bakangalaki elike moko, bakangalaki na tasio moko ya mwana nzambe te ya la repentance, mbongo ya masumu te ya la rémission du péché. Nzambe akuzala na yo mpe okokamwa oyo nzambe akuzala natoni nzambe kalina bondela wana mutu nani azana mpuse kuzwa baptême du Saint-Esprit, azana mpuse kuzwa kulimbisina masumu na ye, masumu ekanga yo ekumavina yo. En Christ, tu vas être libéré. Et moi, il y a bonne raison de moi. Il y a beaucoup de Yesu Messia. Tika, oh, tellement, est-ce que vous allez? Tellement, est-ce que vous allez? Maintenant, vous voulez le monde entier. Dans les États-Unis, dans l'Amérique, dans le Canada, partout en Europe, partout en Afrique. Ça m'a fait si mon combat. Ya kulamu sina mpomi. Ojamba kujeleza. Ojamba kujeleza. Jamba liyete. Moko tia beba. Moko tia bunga. Moko tia simasiwa. Telema iskireza. Pesa mkujeleza. Tatana dola. Alléluia. Tatana dola. Yolo biete. Ndemeni bakubelela. Kumula yo. Oyo bakuba yoki. Endeni bakuyoka. Suki musakula yoki. Nakuyanu kwa musakula. Alléluia. Dika boyosi bayoki. Bazwa koro. Bazwa bolemisho masi. Bazwa pardon du péché. Nakuyanu makena yesu. Bazwa don du Saint-Esprit. Bazwa ba fluide de l'esprit. Alléluia. Bazwa ba don de l'esprit. Ministère spirituel. Alléluia. Merci, Nzambe. J'attends Dieu. Acclamons notre Dieu. Alléluia. Sois béni. Yesu apamwe kwa Yesu. Bino bebo pamwe. Ozuwe banda. Ozuwe bishigana bino. Nale sema mutila. Amate Yesu alimbisi. Alléluia. Acclamons. Dieu vous bénisse. On va pas vous la vie, non.